Bandeko mbote na bino bino tumesanga ulandanga nzambe pambola bino namoni na banzi bomoni masumu ya moto oyo azali muselekete oyo ya Rwanda on dirait mutalia kate même makasi ya kosimba avion pour akita ezate alingo ko ya tikele muke so basimba kietende na banzi mbange beti na mabele mais pona ko boma bato pona ko ndima bato bakufa en tout cas za makasi alo bandeko na lo balabino lo mo ke mboka esekei metola isana kama bilo mo boye bongo tokota na makamu susu oiza vraiment très important to megana kotala kama makamu susu boto secteur mekako développer ba mususu pona nino tolongo yaza mama depuis ya koti na pouvoir to ya criminalité eleki yango toloba biso ba mato pembeko to kende ko panzaye kolongola na kiti wana avanda poso ki bakati ndeko moko ya mwasi ya ye obe bakati kati ye famille na ye mboka na ekolingate ba mama baza ko violer ba mama batungisa ba mama bazo katema makila na ese zo sopana yango toloba ki to koloba liboso ya Union européenne nyoso ke biso ba mama moko te ya Congo montu nyoso yo kanga na est partout na Congo na États-Unis na France za mama Congo et tout mwasi nyoso akovota ka lisusu te mwasi akovote te tokovote ba rebere te tokovote ba sasete tokovote motute poso ki to vote ba violer biso bati biso ba nsete na sexe bazozwa bana na biso pesa ba bunduki po ba beta biso ba kata biso machete biso to boy ko vote to boy to mwasi akovote te mwasi nyoso Congo yoka lisolo okovota kate tokovote te kino kimé kokota na est tozape na confiance na basoda batindi kuna te parce que Union européenne tangi bango na makambo ebele mais biso topesi confiance na Nzambe mama nyoso tozala bomoko biso nyoso loboko likolo kotombola biso nyoso bomoko toboyi élection kozala te mama akovote te ngai mama prophétesse alpha na lobby mama mère de la nation mama Congo akovote te ti bakotika kimia bakotika bana na biso mibali kopesa bango babunduki ba machete bakotika mibali na biso bana na biso mama nyoso mama Félix ya président obenga nani mama journaliste Johnson obenga nani mama soldat général akobenga nani mama ministre obenga nani mama nyoso telema soki batiki na ST élection mwasi moko ta kovote na bana na ye to kovote te mama question siège de la République mathieu gouverneur soldat mais bon tout ça là tellement confiance qui était très balance au changement bon donc ça la confiance parce que Union européenne atangi bato mosusu na kati ya biloko oyo atangi bango na kati ya viol suffit soda wana oya azokata ba mama bito za baposa ba soda ya biso normal ba soda propre bafuta ba mbongo muke o baza na salaire te bana bandako te azokufa pona mboka biso ba mama toko soutenir merci mama soko na etikena za que na moni police etelemi sibino na chrétien otimi elo kwa ne sai poni biso maki ba musulman ba kwa ki ba boma même ba problème botelemi merci mingi totel batelemi sibiso non je sais mais pour la poser question là mais pour la poser question il fallait répondre à la c'est juste dans la s'il vous plaît to solo bo bandeko na banzi boyoki ba mama balobi bakovote susu te balingi suma kama vote wana te parce que compte tenu de baosala bango balingi susu te bon lokola balingi pe susu te tozandika musu ya koloba te parce que balingi na bango te alo bandeko to Bravo les combattants! Bravo les combattants!
Suba mai. E bebe na chilombo. Les assassins, les voleurs, les héros, les voleurs. Abat la France-Afrique. Libérez l'Afrique. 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 Ça va lasser, ça va lasser, ça va lasser. Bandeko toko solama muke ponanga Chilombo na baluba base ba teki mboka mboka sekei nandimi te toko libérer mon lisusu parce que boyo kanizate les députés, les sénateurs, les ministres ne travaillent pas. Tolinganité. Baka ezebele. Nous sommes divisés. Nakoyok sabino eloko moko ndeko na biso moki ya lobby. Bongo to meka ko commenter yango. Me na luka yango yango yo bandeko tokolanda makambo oyo ndeko moki ya alobi na bokebi nyonso. Voilà. Toyoka ndeko mokia alobi nini RDC bana Congo oyoka message na ngai d'appui et d'encouragement mosala bo sala za mosala pamba te za mosala monene mpona mboka banda Laurent Désiré Kabila ayaki na bakuyakuyo ba rebelle bauti Rwanda bayawa kotia biso ba poison bayawa na makambo bele ba bebisiko. Mais comme si cela ne suffisait pas, ayende siko na occupation et plantation batondi si ba Tutland na ba Ugandos partout dans est de la République démocratique. Oh Joseph Kabila a 18 ans et plantation etondi mboke komi na etao. Bakei batikeli biso batikeli Félix Tshisekedi bombe à retardement. Heureusement qu'il est pas à Mayele, alandi ba conseil na biso, to komi siko ko bengana bango. FARDC oye, bana Congo oye. Na kati ya bitumba bokuti Rwanda bosisa ina. Okuta ni Rwandais akoti na groupe na bino bosisa ina. Otika bango te fo bosisa bango tu. Oh, Kagame azolinga asala akweti na basolba wa bino boleki Kagame na makasi. Apui moko te bokondi. Mokonza mboka pe akolinga okwe na pièce wa te ba Rwanda ba ya disiso. Ba ku ese bango ba lekibisa makasi. FARDC oye, bana Congo oye. Bokende, bopusana. Totia bango contre mi, do mi. Nde force nga azaki nango soki nazwaki défense. Yango bino bosali relais, bozo bunda correctement ndenge nga nalinga kikeza. Donc soki tosali bwe, ba pays limitrophe tu ba kobanga biso. FARDC. Ah, tozaki fac. Mais FARDC peut toko étudier ndenge toko changer yango. Parce que façon bazo ko pesa biso explication nango, ezo ko pesa biso be flou, mais na ko pesa explication te, mais to kende kaka. Bino bana Congo Lumumba kufaki awa pona ba Belge ba mene biso vie difficile na mboko. Bangwana pe général Mola autaki Rwanda na ba Rwandais ti akomi na Kisangani Afrique wana. Ba kadogo ba eko leke pa bona ba Américain ba tie na ba pays voisins ba eko bengala Mobutu. Mais bino lokola bozu option wana surtout bino bana Mobutu bozana kati o mokwenda mboka sali bino confiance. Bokende na bango popolipo ti na mondelo na biso na Uganda.
balapa ki mokolo moko te bakuti kozwa su ide ya kokota na mboka ya biso na mundoki moto to akoya na mundoki ayeba ke fa kuta bino boza na nzela mpe tosisani na ye tosisani na ye yango wana nabengi ke bazwanga mwa image oyo po vraiment journée ya lelo ezala journée moko historique ke FARDC eza eloko ya makasi eza eloko ya kosakana nango te po koyekana na mboka na yo otiki kovanda na mboka na yo refuge na bango nyonso ekomi kaka nasi namoni deja makasi bozosala bozokozwa mètre par mètre centimètre par centimètre décamètre kilomètre par kilomètre bozokende na bango boye nde l'implantation de Tutsi doit terminer dans notre pays soki bokei na bunyakiri oyo nyonso bokomona bilongi na bango eza ya biso te atuka bosisana na bango ape tu bokoacercle sikoyo minembwe tokotrie makambo ya kotia biso babanyamulenge ya biso toyebi bango te wana barwandophone ya biso toyebi bango te bazala mpe na elegance bazala na soni bavanda na mboka na bango FARDC oye bana Kongo oye mokia na Félix Tshisekedi oye biso tokoganye Gabriel Mokia oye mwana MDeko na mwana IDPS Félix Tshisekedi tokende se liboso ndenge papa no azalaki FARDC okende liboso talanga naza na bino talanga pena naza na bino po boyebake naza na bino botala ndenge okomi na bateri ya sika donc toza pena na bino elongo toza pena na mokonzi ya mboka biso mibale tozokunda po Kongo oyo todedwane yango tolongola yango na kati ya maboko ya banguna FARDC oyebi bino moko nga nazaka vrai koboyi c'est-à-dire avec moi l'armée doit se comporter une armée réellement républicaine, une armée qui attaque sans repli, une armée qui doit sauver son peuple. Le peuple compte sur vous. Il n'y a pas une autre armée auquel les Congolais peuvent compter. Les Congolais comptent sur vous. Allez-y FARDC, allez-y. Tout qui est là-bas, Tomi. Bakomeka soute za kiso zo basoda na biso ba okota na Rwanda. Zo kabazo pekisa bango parce yemo kwa yebi ba kombini na ye na Rwanda. Mais ce que combine zate boutique les bino moko maître seul maître bo parce que mokonzi mboko oyo aza typiquement aza réellement congolais bon ba les gars bandeko nazo obligé ya kolongola yango parce que bino boyoki oyo ndeko na biso congolais Mokia azolo bani malamu ana souci ya mboka mena na comprendre te mena yoke loko moko abia lobi kuna lobi yango ananga na senga ki défense eloko nga ngoloba awa ndeko tokoko marcher ndenge nini tokoki kosala oyo tolingi kosala soki défense eza na maboko na biso te tokotikala kosala eloko moko te soki Kabila aza kodondwa parce que yebi ke défense alors les députés, les sénateurs, les ministres congolais, oyo balingi Congo, révolution ringa kozala kaka na ministère de défense. Balinga okende kote mususte. Nous réclamons ce ministère. Sili. Boki tato mata, biso so réclamer ministère oyo na congolais. Après 100 généraux, premier 100 généraux, tout ba congolais. Mais guerre si nango. Mais guerre si nango. Koko lo sala ba marche, eza mabete, mais ko résoudre le problème té. Parce que bango kolo masolo yango. Batiki bino ba marche ba et c'est votre droit. Bo sala ba marche, boye bo sala ba marche pas, bozongi. Ba changer na décision te. Oyo kanambe nani Kagame ozana neti mutu aliaka te. Ba bengi na bango mo bazoka ba décision. Bazuti lombo yo pe yaka. Bokoyoka na to bokoyoka na te. Ba poser bango question. Bokoyoka na to bokoyoka na te. Parce que tant que biso toko la défense te balkanisation est ça na mboka na biso. Parce que bato na bazo bunisa biso. Ba ba makasité. Mais parce que bazana ba commandant congolais. Donc,
Congolais et le Koyako ko revendiquer ezaka moko ministère ya défense. Tata oyo azoloba azosenga abanako senga yango bozwa ibo pesa yango, c'est un vrai Congolais mokia. C'est vrai Congolais hein? Bo pesa ye ministère ya défense à cause ba intellectuel atie bango na bureau. Allez, toqué. Mais si koyo ministère de la défense eza na bisoté. Président de la République dans le ministère de la défense. Or, ministère de la défense eza na Kabila. Ministère de la finance eza na Kabila. Ba ministère kitoko eza na Kabila. Donc ndenge chilombo zo tambolaka na ye wana partout eloko moko ko sala mate. Eloko malongo ko sala mate. Oyo zoloko FARDC baké côté kuna. Eza sur ordre de Kabila bia tchadi ba mona netika mwa muke ozo sala. Soki yeti lomba zo sala azo ministère de la défense. Azo kaka yango. Po bandi maye parce que soki azo ministère de la défense. Allez, azo skoyo ministère de la finance. Azo ministère de nyonso kitoko après Kabila okangama. Parce que Kabila soyo kake tozu ministère de la défense. Kabila lobi abimi akimi ba Rwandais o bazana kili ba okima. Mais ceux qui ba Rwandais bazo vendre na Kinshasa, c'est parce que bazana ministère de la défense et puis na likolo ya ba généraux bango toazali. Alors, pourquoi bozo kendeke gauche droite, auto kende pas auto kende pas. Mais non, il faut que vous réfléchissez. Bandeko, tangu ya Belge, tangu ya avant indépendance. Nasina lobila binongo. Soki mu Congo Amerika koloba ba Belge nyonso ba comme attentif. Qu'est-ce qu'il a dit? Qu'est-ce qu'il veut? Parce que ba mu Congo zanani. Mobutu quand il était au pouvoir et toutefois il y a eu tentative de coup d'état. Mobutu demandait à son lobby est-ce que les Congo sont impliqués? Dans l'affirmative, allez, tuez-les. Et c'était ça. Parce que Mobutu a yeba iba Congo. Mobutu a l'ouvert la que si un Congo dit Diambu Kele veut, cela veut dire que Diambu Kele. Mobutu a pas battu battu souste. Mobutu ko banga neza iba Congo. Après aye ko boma ba batu bandundu balu bana bakatangé. Mais ko banga na ye na ba Congo. Yawana bana yebisa bino soki boyo kinga na lobby. Bobo akangote bozo wango bo chango de côté ko zongi la bino. Avant-hier na moni batubeli ba benga. O pasteur makamoro bana chilombo prophète mo ngalo bango. Na tulu ba prophète wana bini. O alobi na passation de pouvoir tango chilombo nga ko ya esprit na ye ba bimisa kyango ba cheye esprit ya yete. Bacheye esprit ya mvutuma ya ba démon donc ndebo mona chilombo kende kona eza chilombo te eza démon na lobaka na bino soki omoni mu Congo abimi a lobby faut ozo en considération mundele na revenu de na RDC aiba mutu suste à part mu Congo a travailler na mu Congo administration belge tout vendaki parce que ezaki gérer na ba Congo na ba belge. C'est vrai que bon la vérité mais quand même oyo bazana matoi bayo kaka. Tant que ndeko boyo kanga, tant que tokozwa défense T RDC vous la balkanisé. Bozo numéro ya vidéo oyo bo bomba de côté. Tant que tokozwa défense T RDC et vous la balkanisé. Bamindele bazoko ba biso na tango Mobutu boso ba marche na tango Kabila Kanambe ba marche balobi Mexico boso na Congolais o ya bino mais boso ba marche pourquoi oui parce que les bamindele mais boso ba marche pourquoi mais boye bisaye parce que c'est un Congolais et c'est ridicule bandiko. Alors eloko eza dire na Chilombo akokozwa nini te défense te pour ceux qui ont touché défense ba lobby ba bomier. C'est ça le problème. Donc tant que tu reçois défense T, la RDC sera balkanisée.
Je vous avais dit que la mission principale de Kanambe, c'est d'exterminer les Congolais et de balkaniser. J'ai été clair, hein? Yangwana. Ce qui est là qu'on a eu bien côté, c'est fini. Donc, pas na mboka na biso et loko ezali, il faut qu'on kanga ministère de la Défense. Bozui ministre de la Défense botier. Et l'on bo mona peke Kabila pas ezala ki a telemi ayena katekini. Parce que c'est fini. Mais si vous êtes ministre de la Défense, et c'est pas la peine qu'on ait un ventile, mais non. Parce que ordre est qu'on na ministère de la Défense. Même au Kekuna, ordre est na généraux, ce sont des Rwandais. Mais qu'est-ce que vous ne comprenez pas? Oh, c'est une mascarade. Et là, vous savez, alors, Nekonamso Mokia n'a pas compris. À se comprendre, mais il est limité. À mon Congo, soit il me Congo n'a poussé à moi raisonnement, Moussika n'a comprendre, mais il comprend rien. Oh, il va faire des. Et ça va fantir. Ça va fantir. Parce que tu as la distraction. Distraction, c'est pas côté nango, Gwanda Koufi. Distraction, c'est tu vas gagner. Bon, on a la distraction. Mais le vrai problème, vous avez Simba Yogote. Vrai problème est anine. Vrai problème est aller kozwa ministère de la Défense. Yangonde et Simba ka pays. Payer Simba le ministère de la Défense. Parce que le ministère de la Défense soit lobby à quoi ça ministère de l'Intérieur. À quoi ça mo? Parce que c'est un militaire. Alors, boso ko loba makelele, ko tina makelele, o ko kene pa iboko ministère de la Défense na nani. Les 100 premiers généraux basa banani. Ah mais eloni. Mwanda tondi. Ba Congo tondi na ba Ougandais, ba Tanzanien, ba Angolais, ba tout ba Congo tondi hein. Kena Mwanda, on ba tuti. Kende presque la province nyonso, car ce n'est pas que des Rwandais, ba Ougandais, ba Burundais, bango tout ba côté déjà. Ah to benga na bandeni. Boko récupérer pays nyeni. Boko ngabia. Tant que le ministère de la Défense est en côté, tu as fait payer. Bon, vous avez des journalistes. Bango va se le battre. Parce que se le battre toujours les journalistes. Mais bango va se le battre. Tant que moi, nani, les Kwangan Zola Mouké, Kagame Nengazo Kitana, Zana Lukulamino sur le Mosos. Mais n'a pas dit les zones n'a pas dit si Boyoki Ango. Tant que tu as en défense, bon, on ne tient pas pour rien. Combat et vous servir n'a rien. Parce que combat, guerre bako gagner on a to gagner on awate, il faut gagner on a mboka. Parce que guerre ba gagner on a vidéo te. Comme preuve résistance c'est combien d'années abomé ta ngungité parce que qui résistance c'est la ba vidéo. Abomé ta ngungité. Malheureusement congolais a lingi vérité te. Tant ozolo ba vérité côté ba zo finga, côté ba sala boye et loko comme ba congolais champion de yangona ko finga. Ya maminga. Baninga kuna bazolo bate Kabila lobate Kabila ba boma ba salani fane kimia il paraît le ba que Moteki Maki abundakate ah hay Moteki Maki abundakate et sili alors bandeko donc tant que tous en ministère de défense to bano lobaka tango Chilombo bakolongola ye allez famille Kanambe bazongi allez ba marche so continuer tango o wana kolongwa azongi allez ba marche so continuer parce que mindu kezate allo servir nani et service konani il faut réfléchir baninga musika et service konani et loko ya ko telimila bato akini ba yoka ezanini ministère ya intérieur mais faut tant tilo nini na kasende ba souffrir na sala biloko ngo parce que minute ko kwate faut tant na kasende ba souffrir bande ko ngai. Alors, naluka eloko moko toleki na mokia vraiment tous na biloko ebele hein. Oya kitoko sona zata ko sala même des vidéos na ko sala yango toleki na mokia totana no awa ouais. Ah, bandeko nanga eza mawa. Allo bandeko.
les sofas, nous vous offrons 50% de remise sur Allô, tous nos Bandeko. canapés faits main en Italie. Je voudrais ce jour, colère au cœur, m'adresser à un homme qui ne cesse de salir la noblesse de la fonction chef d'État. Ce Chilombo, qui n'a pas mieux trouvé que de qualifier le brave peuple du Katanga et leur leader de sorciers sans froid aux yeux. Pour résister à la manipulation, oyo bandeko na biso ya mitema mabe o bazana kindoki na kati na bango. Ce peuple qui repose sur le sol et le sous-sol qui nourrissent tout le Congo. Il oublie que chaque jour qui passe, ses frères et sœurs de sang risquent dangereusement la vie pour atteindre cette terre des sorciers et y habiter. As-tu vu ces images Chilombo, de tes frères et sœurs du Kassai, qui ont décidé de faire le pied jusque dans le Katanga, après que le train qui les y conduisait était tombé en panne? On n'a jamais vu autant d'engouement pour atteindre une terre des sorciers. En réalité, le sorcier par excellence, c'est toi. Pour avoir menti à un pays entier sur ton diplôme, pour avoir abandonné le corps de ton père à la morgue durant plusieurs mois dans la quête du pouvoir. La sorcellerie, c'est aussi lorsque tu sais que tu es troisième à l'élection présidentielle, mais que tu acceptes un pouvoir corrompu qui t'est gracieusement donné. Tu veux faire croire à l'opinion que tu travailles pour son bien, alors que depuis ton arrivée frauduleuse au pouvoir, ton obsession est de t'enrichir au-delà de toute mesure raisonnable. Tu as réussi en moins de 2 ans de discréditer tout le mythe bâti sur le parti politique de ton père sans aucune fierté. Tu penses que nous sommes dupes sur ton dernier séjour dans le Katanga, à Kolwezi particulièrement. Tous les membres de ta famille biologique s'y sont installés et se sont transformés en Chinois pour piller les mines. Tu t'es rendu visiter ton fils, tes frères, sœurs et cousins qui pillent cette partie du pays sans état d'âme. Mais nous te le promettons, très bientôt, ces nouveaux millionnaires, ainsi que tous ceux qui viennent à pied, vont retourner d'où ils sont venus. Les Katangais en colère vous demandent d'aller créer la République du Kassai oriental. Rentrez chez vous, car notre épée sera sans pitié. Pour t'accrocher au pouvoir, tu es maintenant prêt à tout. Tu nous as fait croire que Vital Kamerhe était un voleur, alors que des preuves existent que c'est ta femme, sous ta bénédiction, qui a encaissé le gros du pactole, du programme des 100 jours. En exemple, il y a ce jour où tu l'as toi-même appelé et signé pour qu'il remette à Denise 8 millions de dollars sur une affaire de 15 millions, tu étais apparemment ivre. Tu t'es ensuite attaqué à l'homme qui t'a donné le pouvoir à Kingakati, décidant de l'humilier et de pourchasser tout son entourage. Kabila n'en revient pas, la colère et la désillusion sont sans mesure. Dans ta traque effrénée, tu viens de pointer tes fusils sur Matata Mpogno, ce digne fils du Maniema, l'accusant de tout. Pour toi, il faut mettre hors jeu le plus d'adversaires potentiels à la course pour 2023. C'est comme ça que tu sponsorises et pilotes cette loi discriminatoire qui devrait mettre Moïse Katumbi hors jeu. Ce sera là la goutte d'eau qui fera déborder le vase, c'est en ce moment-là que tu découvriras la vraie sorcellerie des Katangais. Nous nous battrons avec hargne pour te faire regretter ta stupidité. Nous n'allons pas nous laisser faire, car tu auras ouvert un front qui te précipitera au fond des enfers, nous nous battrons avec hargne. Ceci n'est pas un amusement de réseaux sociaux, nous te mettons sérieusement en garde Chilombo. Ya président de la République alisema Excellence Fachi, ile discours ni ya division, mais inakuwa irrecevable kwa Bakatange parce que alipenda kudiviser Bakatange. Ashwezi kutaya Bakatange keno ni balo
baloji anapenda kufanya kitu juke bale bakubwa baligere Congo bakatangie ni baloji abana baloji bya bongo. Tunapenda kuleta leo message yenye mnene sana joko shike mwe bakubwa leo banazo bichambula paske ni mwe benye njo mlipenda wa bichambula. Moise Katumbi na Joseph Kabila mwe njo mlikuwa na hii Congo mikono yenu. Leo bakatangie banakuwa baloji. C'est parce que mwe bade mpatani. Leo bakatangie bote banazo sini baloji. Aussi longtemps que bouloji ni tradition ya Africain. Leo nakuwa mubaya. Quand tunafika kufuata kila bantu province yabo bena baloji yabo. Aina bakatangie njo baloji. Alors tunaleta message très fort kwa Moïse Katumbi na Joseph Kabila, vous êtes nos frères. Hatuwezi kumiongopa, mais tunapenda kumiinterpele ke Katanga aina mwe benyewe ya bantu bote. Mais ni mwe njo munapoa munene sana mkatanga munadivize bantu. Tunamiomba muungane pour que Katanga ipate development kumbele. Kama unaendelea makosana mwe benyewe, bakubwa mvile murungana, shie buku bachiri tutakosana sana. Hatupende message ya kudiviser pour régner. Bakatange beko paka un et indivisible. On a divisé le Katanga et on n'a pas divisé le Katangais. UJK, ensemble ils sont forts. UJK, ensemble ils sont forts. UJK, ensemble ils sont forts. Forts, forts, dans l'unité pour l'avenir du Katanga. Bandeko na banzi bolimbisaka mwa biloko mosusu ezoleka wana eza vraiment ya malamu te. Alors bomoni tokomi na suka kaka ndenge nalobaki ndenge wana tokokobila. Voilà. Facile d'écrire correctement sans bureau, sur ces bancs peu confortables. Les enfants de l'école Pierre Ronsard de Maluku, dans la banlieue de Kinshasa, n'ont jamais connu mieux. Je suis pas content d'étudier dans ces conditions. Une salle de classe avec des rameaux en guise de toit. On n'est pas content parce qu'à chaque fois qu'il pleut, les cours sont interrompus